Nzambe wa biso, bana sika baza na posa mpo na koyoka liloba na yo. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Eunui, Embazi, Bilumbu bya Kului, Yangalala, Esengo bi esengo te, Kiese voka kiese kui, Tsai voka ntsai kui. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, Tolandi mateyi na biso. Mateyi bapesi biso lelo, olobi ya kala, olobi pe ya sika. Na mibeko tolandi pe toyoki. Mapamboli balukaka yango. Na kala, Adam et Eve bazalaki na jardin d'Eden. Lokola bakweyaki na masumu, Nzambe alobi na bango, bokobela mpe bokokufa. Sala na motoki na yo nde okozwa eloko ya kolia. Abotaki bana mibale, Caïn na Abel. Emonanaki ete misala oyo bazalaki kosala batumba mbeka. Nayebi te. Papa pasteur oyo ateyi biso soki azali epusana. Mbeka yango nini batumbaki? Caïn na Abel. Na nkombo na Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu, mbeka bango batumbaki ya misala ya motu na motu oyo bazalaki kosala ya maboko na bango, misala ya bilanga, nde yango batumbelaki Nzambe mbeka. Caïn azwaki mbeka kaka biloko oyo ezalaki na ntina te, lokola makemba soki oyo ekweya na mopepe, yango wana sika ayaki na yango, biloko kaka oyo ezanga ntina. Me ndeko na ye Abel ayebaki ete Nzambe aza mokonzi, aza nkolo na nyonso. Azwaki biloko ya kitoko ya valeur, yango atumbelaki Nzambe na ye mbeka. Nde sika milinga ya biloko ya Abel nde yango ekendeki na likolo. Ya Caïn, lokola azalaki motema mabe, ayebaki monene na Nzambe te, mbeka na ye ezalaki ya malamu te, milinga na ye ebandaki kotambola kaka na se. Tango amoni ya ndeko na ye ezali kokende na likolo nde epesaki ye kanda. Yango wana asalaki plan na ndenge nyonso, akendeki koboma ndeko na ye kuna na zamba. Papa. Bongo ntango abomaki ndeko na ye, makila na ye etalaki wapi? Ntango abomi ndeko na ye, makila ya Abel engangaki ti na likolo epai na Nzambe. Sikoyo Nzambe atunaki ye Caïn, alobi, wapi leki na yo? Lokola azalaki moto ya motema mabe, reponse apesaki ya mabe. Est-ce que ngai nazalaka sentinelle na ye? Nzambe alobi, me makila na ye egangi ati na likolo, nakopesa yo sika etumbu. Etumbu sika Nzambe alingi kopesa na ye, yango asengaki bolimbisi, alobi, Nkolo, etumbu olingi kopesa na ngai eleki monene. Yango alobaki ete ye akobanda kotambolaka bisika nyonso. Lisumu wana asalaki, lisumu asalaki ezalaki ya koboma, mpo ete abomaki ndeko na ye. Abukaki mibeko. Abukaki mibeko na Nzambe mpo abomaki mutu. Nakasita papa pasteur, eza bongo eh? Yo moto te, eza bongo. Ezali bongo papa. Ndenge nini ye tata Nzambe moto abebisi osito mpe apesi ye etumbu? Papa, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, Nzambe abebisaki te, bapesi etumbu eyaka po ete motu ntango azotosa mibeko te, il faut azwa etumbu. Yango wana Nzambe apesaka etumbu na bato oyo babebisaka. Donc mibeko eza nécessaire na moto. Papa, mibeko ezali na ntina. Soki mibeko te, mibeko nde elongisaki papa Simon Kimbangu mpo na mokili oyo. Lokola atambolaki na mibeko, yango nde mokili ezwi esika tolongaki mpo na mibeko. Mais soki mibeko eza na ntina papa, soki mibeko te, moto akosala kaka na ndenge na ye. Ezala na leta, mibeko eza na mibeko ezali. Na lingomba, mibeko ezali. Mibeko nde epesaka moto bomoi ya seko, mibeko nde epesaka moto lokumu. Ezala na famille, mibeko ezali. Bisika nyonso sa mibeko, lingomba ekoki kotambola te, leta akoki kotambola te papa. Abel atumbaki nini? Abel atumbaki mbeka. Nini? Eloko nini atumbaki mbeka? Mbeka ya biloko Abel atumbaki ezali mbuma ya misala na ye oyo azalaki Misala kosala. nini azalaki kosala? Ye azalaki kobokola. Voilà. Caïn azalaki moto ya bilanga. Ndunda. Ndunda. Elakisi ete mateya ya lelo oyo tozosalela lelo, tozali kotumba mbeka. Ezala nsima biloko nyonso tozopesa mpo na Yelusalemi. Ezali nini? Mbeka. Mbeka. Yango tozwi exemple ya Caïn na Abel. To makambo wana ebandi lelo te. Etumbu ya Caïn, atambolaka mokili nyonso, mokili mobimba atambolaka, place ezali te, mopepe kaka. Eske asengaka bolimbisi? Caïn asengaki bolimbisi? Caïn asengaki bolimbisi te. Yo nde Tata Molimo Mosantu oye kobongisela biso na bolimbisi ya kolata saki, ete tosenga bolimbisi ya Adam et Eve, tosenga bolimbisi ya masumu nyonso bakoko basalaki ti na ntango na biso papa. Totika mabe tosala malamu. Mbeka ezali necessaire na kolakisa ete tolona tobokola tolesa mpe mokili. Sika bato basalaka misala fo balia fo bamela. Biso tomoni ete ah, tozangeli biloko ebele. Naya kaka motema na ngai, naya kaka na Kinshasa. Mbongo tosengaki 30 dollars, bato bazotinda me bato ya lokuta mpe bakoti na kati. Pesa nga nakomisela yo kuna epai ya mama Biselenge. Ezosila kaka na nzela, ezosuka na nzela na bato oyo motema mabe bazwi na bango, bazokomisa yango te. Bazali mpe bazali te, Bazali. Tozoyeba nyonso eza koleka. Yo moto opesi oza na problème te. Oyo bakomisaka nde bazwi ngambo. Bongo mpe bongo te. Bongo. Bapesi yo komisa. Ezalaka mpe mingi meme ba 10 dollars tosengaka nyonso ekomaka te. Tomoni ke bato ba flitis bake Nkamba. Natuni papa Mbenza, bapesi 10 dollars oyo bazopesa. Naza nango besoin ya mbangu mpo makambo oyo okuta eza ebele ya kosala. Ntsinsani na kosimba te, ndenge tozosala bantsinsani wana kosimba te, kasi ata na 10 dollars mosala ekende mbango. Bongo mpe bongo te. Yango wana pesa na yo, yo moko ya kokomisa ndenge bazosenga 30 dollars. Yo mpe soki bapesi yo ya kokomisa, bakopesa yo reçu. Reçu wana pesa na moto oyo apesaki mbongo na ye. Nzambe aza kolanda, aza kotala. Solo ezali wapi, lokuta ezali wapi. Ye moko papa pasteur ateyi biso. Nga nazalaki na Tshikapa. Nakomelaki na mbonga. Mbonga na ntango bazalaki na bitumba, ntango wana tozobenga ba zone. Mbonga zone, Luezi zone, Nkele zone. Ye, yo ozalaki na zone Nkele? Na Mbumba. Na, ah, Commune zone. Mbumba. Na centre pe zone. Oyo te. Ezalaki boye pa. Oh. Oyo akotisaka lingomba kuna Shamugululu Muchoko. Likambo ya tata Kimbangu ye amemaki kuna. Babundaki bitumba, babomaki ye. Batindaki ba bato ya commission papa Paku Thomas ake kuna, babwakelaki ye mabanga. Bato mingi papa Zam, papa Mfuma Longo azaki kotuna, kotinda pardon, baza koyokela bango te. Ngai yango nakendaki kuna. Mpo na nini nakendaki kuna? Bato ya Louise basalaki mokanda epai ya président Mobutu na ntango wana. Ah, baza koboma biso awa. Président asali enquête na ye, alobi non, oyo baza kobunda kuna na Tshikapa bakimbangiste. Abengi papa Mfuma Longo, ke nasali enquête na Tshikapa, bakimbangiste bazobunda. Est-ce que biso tobundaka? Mopepe ya mabe ekotaki kuna. Président alobi soki batuni ngai droit de l'homme, papa yo moto okopesa réponse. Ya nga nakendaki kuna, bayambaki nga très bien, tosololaki na bango, toteyi bango ba zone nionso elongwaki, etikalaki moko ti sikoyo. Bongo bien bongo te? Ah. Zone tango wana etikalaki kaka kuna na Mbonga place nazalaki ya kovanda. Nga pe nalobi bon makambo po esila bien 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 papa akoya tosalela residence. Totambolaki batu nionso basepelaki nde ye tango wana aya koloba papa nalingi nakende kotanga na Lutendele. Ezalaki bongo? Ezalaki bongo papa. Elakisi ke biso tobundaka te, toswanaka te, maloba mabe ezala te, kimia. Kimia nde ekotaki na Tshikapa ti moyi ya lelo nazoyokaka makelele sikoyo. Tozongela makambo ya kala te, tokomi na tango ya suka. Koboma eza lisumu. Mama oyo ye atikaki toza na ye na Nkamba ti lelo oyo. Tovandi na biso bien na Nkamba na mama wana. Na papa Welo. Boyebi papa Welo? Nayebi ye papa. Bobetaki ye pe bobetaki ye te? Ba mpende nde babetaki ye kuna na Lwezi. Nionso wana nayebi tina nayelaki na Tshikapa. Kambo tango ya ba jeteki ekueyaki na Nkamba nga na na Tshikapa. Kolakisa ete biso toza ba kimbanguiste tozali tata Simon Kimbangu totika mabe tosala malamu tozali bana mibeko. Tosilisi na kombo ya tata muana pe tata molimo santu amen. Kimbanguisme oye!